nayoka te o nayoka te o nanu esalama te o uta ebandelo ya bible nanu namona te o. Balingami bana nzambe nalingi kopesa bino mbote na kombo na Yesu Kristo ndenge toyokanaki na mikolo elekaki ete sikasikoyo tokobanda koteya bino mbala moko par semaine. Donc nde yango wana lelo to bandi na liteya na biso ya liboso ndenge nini motu akoki kolongwa na médiocrité akoma une excellence, hein? Quitter la médiocrité pour atteindre l'excellence. Wana ezali thème na biso oyo tolingi ko partager na bino. Tozali ko remarquer katikati na mikolo yo ete na kati na église tozali ko mona batu ya médiocrité baleki trop. Médiocrité komi makasi na kati na église ezali komonisa biso penza polele ete babola bakomi ebele katikati na église. C'est vrai que lelo komi soki église elingi kosala likambo moko ya monene soki bakomi kaka koluka kosenga mbongo okomona ete batu bakomaka koyima. Donc, mateya mobimba ka mbongo. Et puis, nalingi naka komonisa bino soki pauvreté oyo ezali katikati na église euta na likambo nini. Nde yango wana katikati na mwa mikolo oyo tokobanda koluka kolieba mama na likambo oyo ezali kosala kemba ngomba na lelo ezali kokoka penza kosala musala na nzambe comme il faut te po ete bazali kozanga mbongo. Alors bana na nzambe nalingi koyebisa bino ke na mokili mobimba biso batu toyaka pamba na mokili bongo te. C'est-à-dire mutu nyonso tango azali kobotama azali mutu oyo azali koya katikati na mokili avec une étoile. Donc lingi koloba azana makambu oyo nzambe atia katikati na ye oyo sengeli mutu wana akoka kobimisa awa na kati ya mokili de façon que mokili emona que mutu oyo ayaka par hasard na mokili oyo azate. Na mokili na biso lelo tozo remarquer qu'il n'y a que 5% ya batu oyo bazali ko vivre bomo ina bango comme il faut. C'est-à-dire oyo baza ko lia ndenge balingi oyo makambo na bango ezali ko tambola na lolenge longo bami. Bongo le reste, ceux qui 5% de baza ko réussir na kati na vie na bango. Donc le reste ezali batu oyo bazali ka kobunda po bakoka ko réussir na kati na vie na bango. Nde yango wana boko remarquer ki katikati na mokili na biso lelo batu banyongo bakomi trop. Ba mususu kutu baza incapable ya kofuta banyongo na bango. Bazali ko sa nini, bazali ko se suicider. Donc, elingi koloba ki bato mingi bazana mayele ya koyeba ndenge nini mutu akoki kolongwa na eta ya médiocrité a vivre katikati na mokili oyo na lolenge oyo elongo bame. Na boye texte na biso a base tokotanga yango na mukanda ya Matthieu chapitre 24. Nous allons lire du verset 14 au verset 30. Biblia nangelo biboy. Il en sera comme d'un homme qui, partant pour un voyage, appela ses serviteurs et leur remit ses biens.
Il donna 5 talents à l'un, 2 à l'autre, et au troisième, et 1 au troisième, à chacun selon sa capacité, et il partit. Aussitôt, celui qui avait reçu les 5 talents s'en alla, les fit valoir et gagna 5 autres talents. De même, celui qui avait reçu les 2 talents en gagna 2 autres. Et celui qui n'en avait reçu qu'un talent alla faire un creux dans la terre et cacha l'argent de son maître. Longtemps après, le maître de ses serviteurs revint et leur fit rendre compte. Celui qui avait reçu les 5 talents s'approcha en apportant 5 autres talents et il dit, « Seigneur, tu m'as remis 5 talents, voici j'en ai gagné 5 autres. » Son maître lui dit, « C'est bien, bon et fidèle serviteur. Tu as été fidèle en beaucoup de choses et je te confierai beaucoup. Entre dans la joie de ton maître. » Celui qui avait reçu les 2 talents s'approcha aussi et il dit, « Seigneur, tu m'as remis 2 talents. Voici, j'en ai gagné 2 autres. » Son maître lui dit, « C'est bien, bon et fidèle serviteur. Tu as été fidèle en peu de choses, je te confierai beaucoup. Entre dans la joie de ton maître. » Celui qui n'avait reçu qu'un talent s'approcha ensuite et il dit, « Seigneur, je savais que tu es un homme dur, qui moissonne où tu n'as pas sémé et qui amasse où tu n'as pas vanné. J'ai eu peur, je suis allé cacher ton talent dans la terre. Voici, prends ce qui est à toi. » Son maître lui dit, « Serviteur méchant et paresseux, tu savais que je moissonne où je n'ai pas sémé et que j'amasse où je n'ai pas vanné. Il te fallait donc remettre mon argent au banquier et à mon retour, j'aurais retiré ce qui est à moi avec un intérêt. Ôtez-lui donc les talents et donnez-le à celui qui en a 10. Car on donnera à celui qui a, et il sera dans l'abondance. Mais à celui qui n'a pas, on ôtera même ce qu'il a. Et les serviteurs inutiles, jetez-le dans les ténèbres du dehors, où il y aura des pleurs et des grincements de dents. » Alléluia. Awa basali komonisa biso polele ndenge Nzambe na mokili oyo akabela mutu nyonso likabo. Donc elingi koloba nini tango tosalemaka na mokili tozalaka na potentiel oyo Nzambe atia katikati na biso deja efanda nango na kati na biso. Donc potentiel wana ezali eloko oyo esengeli mutu asalela. Donc soko asaleli yango penza malamu ekoproduire pe kobimisela ye makambo moko ya motuya. Donc soki asaleli yango te ekolukela ye ba problème ebele akokoma mutu oyo akosala eloko moko ya malonga te katikati na mokili. Nde yango ezosalaka na mokili na biso alelo toza na différence ya bato. Toza na bato oyo bazali nanti na bato oyo na mokili oyo basala na bango eloko moko te. Alors lokola nombre ya bato basalaka eloko moko te katikati na mokili bazali ebele, donc elingi koloba ke na kati na mokili oyo ekreye ba comportement ya mabe ebele na kati na ba vie ya bato. Lokola mutu azali capable ya satisfaire ba besoin na yete, elingi koloba nini
na mokili oyo nombre ba jaloux bakoma ebele, nombre ya bato bazali koboma, nombre ba miyibi, nombre ya bato nyonso to basalaka makambo ezanga tina ba rebelle banani ekoma ebele, mokili ezali lisusu na sécurité te. Pourquoi cela? Pourquoi makambo ezali kosalema? C'est puisque bato baza koyeba te mécanisme oyo nzambe asalela mutu po ete mutu wana ayeba kofonctionner. Bato mi bakanisaka mutu azali kaka boboti ye, bobwaki ye na mokili mbala moko pe makambo ebandi. Non. Mutu esengeli balakisa ye lolenge nini esengeli se comporter katikati na mokili. Sinon akoki ko risquer azala inutile, akoki ko risquer azala improductif, akoki kozala ko risquer azala mutu moko oyo asalaka penza eloko moko te. Donc nzambe atia katikati na mutu potentiel. Posa na nzambe ezali eloko oyo atia katikati na mutu, mutu a extérioriser yango, abimisango na libanda. Donc toza kolakisa ke mutu ayaka na mokili na ndenge balobi na latin tabula rasa, azali lokola un tableau oyo bakoma eloko moko te. Donc elingi makambo nyonso ekoyela ye ezali makambo oyo mokili esali nini etongeli ye, mokili epesi ye. Pwani biso nyonso tu na mokili oyo tobotama tozali mitakala, toza na eloko moko te tomema. Mais curieusement biso bao tozala mitakala omona na katikati ya mokili oyo bato ya mbongo bakomi, bato basali kotonga bandako ya minene bazali, cependant ba mususu batikali kaka n'esprit ya pauvreté. Nyonso oyo euti na likambo nini biso bana na nzambe tozali komona ete pauvreté ebandi koya makasi katikati na ndako na nzambe. Pauvreté soki ebandi koya katikati na ndako na nzambe elingi koloba ete bato mingi toteyamaka mabe, toteyamaka malamu te. Et puis bato mingi on dirait histoire coloniale na biso efanda katikati na biso, ekotisa biso katikati na mangomba lokola bato oyo toyebi na biso eloko nini tokoki kosala te. Alléluia. Donc toteyamaka mabe, to exploita ba verset mususu na kati na Biblia oyo ekrea katikati na biso un état d'esprit ya se ya komimona kaka biso tozaka bato moko tokobana kosala makambo ya minene te, tokobana kaka kosala ba makambo kaka bongo na bongo. Nakoki kozwa ndakisa moke na mokanda ya Matthieu. Nakanisi ba missionnaire bayaka liboso na kati na mokili na biso basalelaka ba makambo yo pona but na bango ya ko coloniser bato, basalango penza malamu. Donc tokotanga na Matthieu na chapitre 5 baza kolobela biso sur les béatitudes. Balobi boui. Jésus voyant la foule, Jésus monta sur la montagne et après qu'il fut assis, ses disciples s'approchèrent de lui. Puis ayant ouvert la bouche, il les enseigna et dit: Heureux les pauvres en esprit, car le royaume des cieux est à eux. Heureux les affligés, car ils seront consolés. Heureux les débonnaires, car ils hériteront la terre. Heureux ceux qui ont faim et soif de la justice, ils seront rassasiés. Heureux les miséricordieux, car ils obtiendront miséricorde. Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Heureux ceux qui procurent la paix, car ils seront appelés fils de Dieu. Heureux ceux qui sont persécutés par la justice, car
le royaume des cieux est à eux. Heureux serez-vous lorsqu'on vous outragera, qu'on vous persécutera et qu'on dira faussement de vous toutes sortes de mal à cause de moi. Réjouissez-vous et soyez dans l'allégresse, parce que votre récompense sera grande dans les cieux, car ainsi qu'on a persécuté les prophètes qui ont été avant vous. Donc, ringo banini bapesi mutu elikia ya komona kama makambo oyo ezali koyana bokonzi ya likolo. Moi, je me rappelle, natango biso tobongola mitema sika. Elingo banini tozalaki penza na posa ya biloko ya mokili te. Lolenge na biso kolatela ezalaki ka bizarre. Toza koloba biloko nyonso ekotikala na mokili. Tina moko te ya koluka kowelela. Nyonso tu po nini, c'est puisque base nango ezalaki eza kowuta na kati na maloba na Nzambe. Donc elingi koloba tobanda vie chrétienne na espérance ya kozala na biloko ya ebele te na kati na mokili. Tozalaki kolinga ba richesse te. Nzokande ezalaki une très mauvaise interprétation ya l'écriture. Dans 1 Timothée chapitre 6 verset 10, bazoloba na biso que bolingo ya mbongo ezali mabe. Po ete bato mingi na tango oyo bamipesaka na misolo babebisaka bomoi na bango. So bato mingi oyo babanaki kotanga liloba oyo babanaki kotangela yango mabe. Oyoka mbongo eza malamu te na batei mususu babanaki koteya bongo. Et surtout basi mususu katikati na Biblia kolandisama na oyo nani Salomo abanaki kolobela bato. Salomo abanaki koyebisa bato alobi Nzambe pesanga oyo ekoki na nga, kopesanga bozwi te, kopesanga pe bobola te, pesanga kaka oyo ekoki na nga. Donc elingi koloba bandimi mususu bakamataka liloba oyo bakomisaka yango lokola base ya foi na bango. Tozotanga yango na Proverbe chapitre 30 na verset tobandi na verset 7. Je te demande deux choses, ne me les refuse pas avant que je ne meure. Éloigne de moi la fausseté et la parole mensongère. Ne me donne ni pauvreté ni richesse. Accorde-moi le pain qui m'est nécessaire. Donc au mona mutu azo bondela pona libota na ye. Abi papa nazo bondela na yo kopesa mobali nanga mbongo mingi te. Puis soko kopesa ye mbongo mingi, mobali nanga bana kolanda basi mususu. Pesa ye kaka oyo ekoki biso. Ezala ekoka na biso kaka bongo. Po soki yo pesi biso ebele tokotuka kombo na yo. Soki po pesi biso bobola tokokoma bato oyo tokochola mana bato. Vous voyez, biloko oyo déjà bato soki balati yango na kati na mitema na bango. Elingo banini, il ne faut même pas espérer que na kati na bato wana okokuta bazwi. Donc elingo banini bato bakomika ko sepela koyemba kosambela Nzambe. Bato mususu kutu bazali kokumisa Nzambe même kati na banzala. Oka kaka oui, toza komona pasi na tango oyo Nzambe tango bokonzi na ye koya tokozala malamu. Alors totiki mokili ezwaka biloko ya mokili comme si biloko ya mokili mutu akelaki yango ezalaki nde mutu akelaki yango ezalaki nde diable, biso to na posa na yango te. Mais makambo yaki ko changer ndenge nini. Tangu sikasiko baninga mususu bazwaka sango malamu kouta na Nigeria.
bazwi nzela ya koya awa na Congo nde babandi kolakisa biso nini esengeli biso tosala po tokoka kozala bato oyo tofandi na kati na bozwi. Nde yango wana bozali komona na mikolo ya lelo beglise mosusu ebandi kotonga bandako na Nzambe po nini? Po ete bandimi oyo baza na kati na bandako na Nzambe, ils ont compris que Dieu a mis l'argent à notre disposition pour ya ko résoudre ba problème na biso. Alors tant bandimi ba yoki bongo ba susumuki sikasiko bozo remarquer que bandimi bakomi kotonga bandako na Nzambe, bandimi bakomi kosala makambo ebandi kokamusa, bandimi balongwe na médiocrité bakomi na excellence po ete basosoli ke makambo ya Nzambe ezali ka bongo na bongo. Kalakaloyo bandimi bazalaki na ba rêve te. Omona soka kotika na kati na ndako na Nzambe, ye rêve ya tikali nango kaka mukolo Yesu Kristo akoya azonga akamata biso. Nde yango wana boko remarquer que na tango wana vous allez remarquer que banzembo ebanaka koyembama ezalaki ka banzembo oyo ezopesaka bato espérance a bokonza likolo. Oyoka ekoya mwana Nzambe banani bakoyamba ye. Donc biso nyonso tu azali koya, biso nyonso tu kaka makambo ya koya na Yesu Kristo to bosani penza ke nous devons vivre dans ce monde et l'église esengeli pe etongama. Alors biloko yo epesa retard. Lelo ekomi po bakoka kokokisa $100 en kati na église comme un grand problème. Lelo l'église mingi ezanga bandako. L'église mingi bazali ko futela. Bamzu bazali ko futela avec 1000 difficultés pour na nini, c'est puisqu'ils sont trop pauvres. Alors balingami aba matea oyo tokobana kote ya bino tolingi to changer état d'esprit ya bandimi. Kolakisa bango ke soki yo olona déjà molimo na bobola katikati na esprit na yo elingi koloba nini na bomoto boye moye penza okwa kosimba bozwi penze kozala te. Et puis bobola wana pe yango pe moto échange pe image biso toza nango ya Yesu Kristo. Yesu Kristo image na ye babebi sango na biloko mususu pe na bamatangi mususu biso tozotanga ngo na ndenge ya malamu te. Jésus-Christ tant tozotala ba film toza komona penza ke Yesu Kristo azala penza mobola penza ya solo solo. Soko tali lolenge na ye balatisaka ye na film. Sobo tali ba personnage yango bazali ko jouer rôle à Jésus-Christ kaka bato ba konda bato o bazali ko jouer rôle ango nzoto ya mbingeza te, alors que toyebi penza que Jésus-Christ était un charpentier. Mais tant tozomona ba Jésus oyo baza ko lakisaka biso na kati ba film toza ko mituna nane se corpulence wana eza corpulence ya moto abanayi ko sala misala maboko. Donc cette fausse image de Jésus-Christ ebanaki komonisa biso penza ke Yesu Kristo azalaka tango azalaki katikati na mokili oyo azalaka mutu oyo azalaka na mbongo te. Soko tuli bandimi mususu obi Jésus-Christ comment était-il dans ce monde? Olobaka Jésus-Christ azalaka mutu moko bambongo kuta banaki kokipe te bona boye. Mais tozotanga Biblia mabe po tant tozotanga tozo remarquer que Jésus-Christ tant azalaki na mokilo il avait des partenaires o babanaki kosunga musala na ye. Neti soko tokotanga na Luc chapitre 8 na verset ya libosoti ya misato baza koyebisa biso Jésus allait de ville en ville, de village en village, prêchant et annonçant la bonne nouvelle du royaume de Dieu. Les 12 étaient avec lui
et quelques femmes qui avaient été guéries d'esprits malins et de maladies, Marie, dite de Magdala, de laquelle étaient sortis 7 démons, Jeanne, femme de Chouza, intendant d'Hérode, Suzanne et plusieurs autres qui l'assistaient de leurs biens. Donc, il y a que Yesu Kristo, babanaki ko assister na basi oyo na biloko na bango. Il y a Jésus-Christ, quand il était encore sur cette terre, il utilisait l'argent. Et puis, tout à l'ango penza malam. Omoni azalaki na baye koli zomi na mibale. Bondimi te ke batato bazalaki na basi na banate. Sikaso bondimi penza ke batato babanaki ka kolanda Jésus-Christ kaka ndenga banaki ko kembisa bango lokwa azalaki mutu na mbongo te. To babanaki kolanda ye po babanaki kolia malamu. Awa nalakisi bino ke basi ya ga babanaki kolanda Yesu Kristo. Awa balobi na biso Jeanne azalaki mwasi ya intendant ya Hérode. Donc lingo banini mwasi neti ya ministre ya finance azalaki kolanda Yesu Kristo. Bino bokanisi basi wana babanaki kolanda ye ka bongo na bongo babanaki kolanda ye na bambongo. Et puis on a appris que Jésus-Christ avait un trésorier. Donc Jésus-Christ a utilisé de l'argent. Mais ndenge bande ko mususa mikolo lelo tamba bazali ko sambela Yesu Kristo oyo azala neka simple oyo makambo mbongo kutu abanaye ko simbate. Vous croyez que bato oyo so bakutani na problème balingi ko bondela Jésus-Christ? Vous croyez que bako bondela pa na Yesu Kristo a résoudre le problème mabongo ya argent avec foi? Puis ce bango moko baza ko ndimate que Yesu Kristo wana akokaki ko pesa bango makoki, puisqu'il est tellement dépourvu que moyen ko tu bandimela ye ka ko salela bango makambo wana ezalité. Je crois que pour na lelo na kanisi tokoki ko suka wana mais na banzi na mikolo wana ezali koya tokolobela bino susu ba makambo susu po posa na biso ezali bakoka kolongola bandimi mususu makanisi ya komonaka ke biso bandimi na Yesu Kristo ya mikolo ya lelo. Nous devons être des gens oyo toza na mbongo te tozozelaka bokonzi na likolo, mais non, nous vivons sur cette terre pour résoudre les problèmes na mokili oyo. Nous devons faire quoi? Nous devons avoir de l'argent, nous devons toyeba kotangisa bana biso bona boye et non toko akozelaka bokonzi na likolo. Alors balingami na pesi bino rendez-vous lisusu tokokutana po tobakisa makambo mususu. Tokokutana lisusu jeudi prochain po toko akobakisa mokolo mususu bomona makambo ebele tango mateya na biso ekosila nakanisi bato ebele bomoi na bino ekochange bokomona ete vie chrétienne ezali vie oyo ezali biso tolandaka te, me boyebaka ete vie chrétienne Nzambe akopesa biso oyo nyonso makoki akoki kopesa biso po tokoma bato minene. Tika Nzambe apambola bino, tokutana jeudi prochain. Merci beaucoup. Nayoka te o, nanu esala mateo.